Mais dernier fils ya, ya clan Wenge, président papa chéri Nina Dama, l'homme qui a mis l'eau dans coco, l'homme qui a sucré la banane, l'homme de balle de match. Eza confusion te. Bino bocomprenaki te. Wera abenga héritier aza dernier fils ya maison mère par rapport ta mosusu polémique. Ti le biso tocomprena polémique ya Ferre Gola na, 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 na le roi de la forêt te. Héritier ata alali aso bato bayebi ke ano na niveau même pas kutu ata ya, ya Ferre Gola. Totikaka ah, basentiment wana, baspiritualité, bagola nyonso wana bayebi deja ke mamu oyo héritier charge oyo bino bopesa héritier, ocomprendre ya charge oyo héritier akoomema yango te. Ezalaki badelire na ye mpo atombola ata mosusu patron ya lokwanga mpe na osala entreprise moko boye. Nakumisi kaka patron nanga, nayebi nanga te patron nanga leki ne bato te boye te, mais nakumisi kaka. Donc voilà, ezalaka nango e na nkombo na ye mpena nde abidje tosa. Afali ne fallait pas kende na ligne wana, kende tozwi manganga tanga fali to babi bake kosamba na temps normal, fali okosamba na Virginie Manganga te. So tobi totanga bajournaliste mosusu lelo bakesala émission na, na, na France, mais bake France direct te, bapesi bango mokanda pa comédien moko boye. Hey. Bango me bakesala émission, baye na babandi kociter bakombo ya bato, bakombo ya bato mosusu bakufa. Yo oya oya ociter bakombo ya bato. Toloba tozalaka un mot soki tovandi, moto déjà kufa kufi ne yo okoya teke oyo moko epai ya, ya chroniqueur mo azala na poto asila kala bese ezala lisu te mpona koinsulter bakombo ya bato bakufa. Félicité ma sœur Virginie Manganga, mokonzi ya bamama, zikisa ye mpenza kuna na Abidjan. Ata bafingi ye mwasi na mwasi, Virginie asimbaki musicien na bino ndeke akole ya kati elamba ebambi ye. Ne fallait pas Ferre bafinga ye chaque jour banda le premier ti le 31, bambuta likazi mokolo moko te. Ferre akutana ta na mbuta likazi akata ye, mais ye mwa mwasi obunda na mwa mwa mobali, obunda na mwa mwasi, esopi ye. Sangana na Jos Bien na basuka wapi? Jesaki makambo azosala. Basuka wapi? Omoni bavie Wazekwa mpe tokee tozonga te. Yaya tika, zwa ta bebe chanda, beta kuna via tika vie na temps normal, babeta ta bebe chanda te. Bienvenue sur cleboa.com. Un grand merci à l'équipe technique qui m'accompagne. Merci à Pichou Mangaya Boss Lady. Merci aussi à celui qu'on appelle Charlie Boutique, Charlie Leboul au Sombo Somina Palais. Donc un grand merci aussi à mon sponsor Raoul Itono, Prince de Diamant, Monté Makari, Mobiasa, Kabaxele, madame. Et pourquoi pas na agence, agence c'est manque opportunité travel agency parce que bande quoi Istanbul, Istanbul j'arrive donc Kalamini c'est le mois de février Nazar na Istanbul. Un grand merci aussi na Batutu hein, au Bolinga Peggy Titan, Amini Milatre. J'ai dit un grand merci à toi, un grand merci na Batutu Mabosa ebele ebele à Hollanda. Peggy Titan de partout, de partout na cleboa.com parce que 2023 eza année moko boye vraiment yakito. Je suis avec HM Mama CC. Amona na raté mais Peggy Titan le parallèle na yeko luka ye quoi, hein, na yo précipité parce que banguna pe na bi ke ba koleka pe awa. Mais Peggy Titan le parallèle, donc je suis toujours là et en forme. Tara ni na lati ba chemise na kitoko quoi. Yango na Mama CC à qui je vais dire bonjour Maman Cissé, bonne santé. Bonjour, bonjour. Loba moi voix, moi voix makasi. Bonjour Peggy Titan, bonjour ba internet nous tout, bonsoir, ça dépend heure bolanda biso hein. Donc meilleur vœu bonne année hein. Talaka toi na nouvel an yo yebika mambonde ekendaka. Donc ça fait un bail nayebi ke YouTube omona te na komona trop TV normal mais merci na kolo site na bino Cleboa, site na biso ya kala à l'époque mais toujours yango mte bimisa bato ebele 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 lelo bato baolenda kaka même ouais. Donc merci na bainternet tout, merci à Michel Toutonda depuis Istanbul, merci beaucoup à Roland Kambila, garçon de bisque depuis Paris, un grand merci. Tozali maloba na yo, baquestion na yo, baréponse na nga, donc topanzaka nteke. Merci beaucoup HM Mama CC, bien sûr ça fait plaisir à tout le monde. Parlons un peu de bilan et année, aux chroniqueuse musicale, bilan et année 2022. Soki lelo vraiment que non Mama CC Fandi, obi ki osala bilan ya ba artiste musicien. Liloba no ezali. Bon, côté positif, nalobaka baartiste ebele oyo basali fierté ya la bonne musique congolaise, surtout kobeta na Stade de Martyr. Nde balobaka bachef d'œuvre, papa chéri aloba chef d'œuvre, bachef d'œuvre eza lokwa babiloko oyo déjà ebetama, etikala nango toujours à la page. Lelo tomoni déjà, so tolobi 2022, 2022, so tolobi bagrand événement oyo euti osalema, tomoni Fally Ipupa atondisa Stade de Martyr. C'est pas facile, donc il faut koencourager mutu na ndenge na ye. Tomoni mpe Héritier Watanabe asali kaka carrière solo, na eza mwa nkie par rapport ya bamusicien mosusu, mais quand même il faut toféliciter. C'est pas facile, libulu wana tomoni bamatos, babiloko to ezalaki toujours correct. Donc nga mpenza, côté positif mpona bamusicien oyo basali fierté ya la bonne musique congolaise, en tout cas faut toféliciter bango. Wana eza bilan côté positif. Côté négatif, nga mpenza, en tout cas trop polémique ezalaki na bamusicien na biso. Yango tomoni badisque ebimi ebele na 2022, mais ebeti vraiment te. Ozo comprendre, badisque ebimi ebele, mais ebeti vraiment te. C'est pas dit que tozalaka toujours bafanatique ya bamusicien. Non, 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 non. Normalement, s'il y a quelque chose à dire, il faut toloba. Mais disque na 2022, na kati yo te, tomoni disque oyo ebeti 2 ans, 2 ans ya Héritier Watanabe, eza Réussite Totale. Bon, en fait, normalement, il y a des gens oyo baoloba lelo soki mi ange mi démon. Yo oyebi album wana ti ebanda otravaille, babiso toza baoyo mpe toparticipe na mi ange mi démon. Donc tokoloba, bato mosusu balobaki pour mieux sauter, il faut reculer. Ya bato mosusu, ntango selon bango, elobeli na bango ke Héritier, ntango abimisi album, akende omona mampata, peut-être album wana ebeti makasi par rapport ya album ya liboso, vu que Héritier a retourné na nsima epai ya papa na ye, le roi de la forêt. Bon, ezalaki kaka moment na ye. Tita omoni babilo mosusu ezalaka so ekomi ngongano, oforce te. Biso obandi bainternet 2015, yo oyebi, yo obeta bamoscou, ozongo, oyebi babiso togangisa bayoutube, oyebi babiso tokima na babino baboma Alain Mbuka, fi ya manette, bazali Sylvie Gwema, mama Sylvie, bazali ocomprendre. Omoni oyo balobaka bachef d'œuvre esilaka nango te. Donc il faut toféliciter Héritier Watanabe, toféliciter Fally. Nga mpe na encourage mpe na féliciter bamusicien oyo babimaki, babimisaki baalbum na bango na décembre. Donc mam na oloba, mama Arlette la patrona ayebi makambo na oloba. Mamba polémique, olobi yango, mais tomoni polémique ezocontinue jusque là na 2022. Tomonaka baannonsaki Héritier premier fils. Non. Baannonsaki dernier fils ya Wenge. Tomoni kaka wana, kaka Héritier wana. Lelo guerre, faut toloba vérité, bagaulois, baspiritas na bawarrior, guerre eza entre Héritier na Ferre Gola. Ezongi lisusu ka le même polémique oyo ezalaki année passée, oyo ezalaki na octobre. Tomonaki Héritier azalaki comme invité, azalaki invité na Stade de Martyr, mais quand papa chéri, le même papa chéri revient encore pour nous dire que c'est Ferre Gola. Lelo tozomona ndenge bamark house. Est ce que vraiment lelo so tokopermettre Héritier Watanabe na frère na ye Ferre Gola bakozala na bapolémique moko, barival moko? Tozomona même paka makambo alobi babi ke Ferre azala su na course te, Héritier moto aremplace. Surtout lisolo ya koremplace Ferre Gola wana epai Héritier Watanabe. Titan, elomona oloba, biso toyeba internet, tomarke époque na biso, tofandi, ocomprendre. Moto aye osala YouTube na nsima na nga, apafuki, amati, c'est pas dit qu'a remplacé mama Sese moko. Ocomprendre, baremplace mutu te. Il faut respecter les gens qui ont vécu. Héritier na conscience nayebi ke place Ferre azali, ye na akomi te. Non. Non, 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 tita, omoni elo eboma biso, tokoma bafanatique ya bamusicien. Non, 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 non. Omoni papa chéri, babiloko wana moto aya nango, vie na biso Manda Chante, vie na biso Manda Chante, batikela charge ya bana okele okwa via sila succès, vie alingaka kaka abetiki ya Manda Chante. Est ce que ti omoni ata Marie Paul, Marie Paul abeta na clan Wenge, malgré bainvitaki ete le 31, ti omona vie Marie Paul aya aboya ke Ferre a dernier fils ya Wenge? Bavie na biso Manda Chante baa bato aketo, ozo comprendre si te? Omoni bavie na biso Manda Chante baa bato aketo. Héritier mo ndenge ye aza bongo, je sali Watanabe wana, avie na ngai, oyebi, normalement Héritier ayebi ke place Ferre Gola aza, ye na akomi te. Ozo comprendre, eza ke azo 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 eza ke ezaka ata na ye, ezaka ata na ye. Nzambe afongoleli ye makambo. Nalobi eton bina fila abandaki carrière na ye, Ibrator azalaki wana. Lelo Ibrator azongi mopanzi, bina fila azobeta. Lelo oyo bina fila akomi mopanzi, lady maître nani, Patrick Beckham azobeta. Où est le mal? Comment bokoloba ke fe eh, nani Héritier a dernier fils ya clan Wenge? Non, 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 non. Héritier a participé na clan Wenge te. Ozo comprendre? Soki we eh, Ferre azalaki, moi je pense pas que ezalaki positif que eh, négatif plutôt. Ferre azala na stade de Martyr. Ferre alingi azala na stade de Martyr, ozo comprendre? Et arrivé ke Ferre azalaki na bamakambo na ye à partir ya poto nde bakangaki ye et tout et tout, na ndenge esalaki ke Ferre aparticipe te na clan Wenge. Mais dernier fils ya clan Wenge, président papa chéri Mina Dama, l'homme qui a mis l'eau dans coco, l'homme qui a sucré la banane, l'homme de balle de match. Babe, eza confusion. Comment eza confusion te? Bino bocomprenaki te. Wera abenga Héritier aza dernier fils ya maison mère par rapport ta mosusu polémique ti le biso tocomprendre na polémique ya Ferre Gola na le roi de la forêt te. Peut-être le roi de la forêt aboyana ye lokwa polémique ya Fally Ipupa na Koffi Olomide. Koffi asalaka nyonso, balobana na bakangama na Fally, Fally aboyaka na ye. Donc bauta place moko, bayebi bato na bango koleka biso. Sans polémique, musique evivre te. Même Héritier, ata alali, azobaluka, ayebi ke ano na niveau même pas kutu ata ya Ferre Gola. Totikaka basentiment wana, baspiritas, bagaulois nyonso wana bayebi déjà ke mamu o Héritier, charge oyo bino bopesa Héritier, ocomprendre, ya charge oyo Héritier akoomema yango te na temps normal, na ndenge mabe te. Héritier moto album ebeti. Ferre jusqu'à là balobi ke azopola kaka poli, apoli contre Fally, apoli, apoli, apoli. Banzembo ndambo bajefi wana bazala na bapoto wana, balobaki ba de match soki ebimi, nga tolia mbongo ngai, babino tu bamuna bajordan tolia mbongo afie na biso. Roger Ngando ayembela Julie Kitima, ocomprendre? Ma Julie, bon séjour bakote ya États-Unis. Tolia dambo, mais lelo balle de match ebimi, ocomprendre? Nga no tosatande balle de match ebima te, mais lelo balle de match ebeta, ocomprendre? Héritier ye moko ayebi déjà ke charge bino boopesa ye akokóma te. Tika bosala sentiment te, ocomprendre? Bosala sentiment te. Ebimaki ebele, bato batindaki Héritier abeta, abeta, abeta Martyr, eyaki o bapapa chéri o bawe kwani. Tomoni papa chéri te, tomoni papa chéri te. Donc basentiment na mosusu, tokenda na bapolémique wana vraiment te. Donc napesi mbote mon vieux, mon vieux, mon vieux Edo Muzamba, l'intouchable, mon vieux Fabrice Mola, trop d'avance. Donc merci na bana poto nyonso. Mère eve basolution, je te salue. Mama, mama Tete Liongo, la baron de Genève, je te salue. Donc toute ma famille, famille Makungu, na salue. Merci beaucoup, parce que olobeli balle de match, tolobela album Formule 7 ya Fally. Lelo oyo oza place oyo toza lelo, okopesa album wana pourcentage nini? Okopesa album wana? Bon, il a fait son travail, hein. Asali mosala na ye, hein. Donc lelo mpe tomona baproduction ebele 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 libanda. Donc aosaka fierté na biso kaka. Donc biso nga yo oyebi biso au milieu du village. En aucun jamais musicien mo aya acorrompre ke leka na TV bando ofingelanga boye. Natikala osala eloko wana na YouTube te. Baguerre nanga, bacrash nanga, tu nasala na bainternet oyo na nsima ezala mpo nga moko batindanga te ke oyo bavandi kote mo bazwi bachroniqueuse mo to bachroniqueur mo bafutaka bango mbongo basala babiloko wana. Non, non, félicitations Fally Ipupa, félicitations Selo Scram, mon vieux, bon séjour à Kinshasa, je te salue. Namona testo na yo. Donc kombe kombe ezobeta ye to ye. Donc félicitations aussi, bon retour au pays, mon vieux aussi Fabrigas Maestro, le métier noir. Babi, en tout cas l'album ezobeta pena. Okoyo oyoki yango te. Maestro mpe album eyebeta. Yo moni mambo eleki na Atlantico te. Esali nini? Héritier abeti vide na Atlantico, maestro aya toli. Asali nini? Abeti vide na Atlantico. Yo moni, omoni Atlantico te. Donc balbum, bafélicitation, bamise baza ebele babimi. Balle de match, papa chéri, l'homme qui a assisté la banane. Donc félicitations papa chéri, félicitations, baza ebele bamise babimi. Maloba ambasi aloba, on dirait lelo echoka population, echoka ma bato lelo ke Fally onde baotya ye Nzambe, aleki bato tout na musique oyo baleka. Mama Sese, qu'est-ce que tu peux parler? Yo oza contre to pour maloba ambasi? Bon, na contre biso nale, hein. Donc Fally Ipupa na akomi na place wana te aosala musique, mais ke koloba ke Fally Ipupa aleki musicien nyonso, non, non, non. Bamusicien bakokana te parce que bayembaka ndenge moko te. Ferre ayembaka na ndenge ne, Fally ayembaka na ndenge na ye, Koffi ayembaka na ndenge ne, JB na ndenge na ye. Donc bakocompare bango soki ndenge olobake Fally de ye moko to maloba musicien nino oyo aloba nanu maloba na so otambola ata deux stand place toza, bayebi ye te. Ah, ambasi. Normalement bayebi ye te. Bayebele na sens nini? Vocal nini oyo abeta na F Victime ti lelo ebetaka? Ah, Shikito kuta longwa eh, jet set, mais Shikito so otie nzembo oyokake Shikito vocal na ye wana. Tosala sentiment te. Comprendre, hein? Ezalaki badélire na ye mpo atombola ata mosusu patron ya lokwanga mpe na osala entreprise moko boye. Nakumisi kaka patron na nga, nayebi nanga te patron na nga aleki ne bato te boye te, mais nakumisi kaka. Donc voilà, ezalaka nango, hein. Asala badélire na ye nde balobaka laisser les enfants s'exprimer. Donc as'exprimaki na ye, hein. Donc résultat yango wana mpe bafingeli ye chef na ye, tout et tout. Donc voilà, même yo moko ta mosusu kaka oza chroniqueur, so ozalaki chroniqueur te, ata 5 musiciens Fally oyebi no bakombo na bango. Ma CC, parlons de Virginie Manganga, notre Je te concert. salue, ma grande sœur chérie Virginie Manganga, mokonzi ya bamama, sikisa bango. Na ye mpe luka Bon makambo. séjour na Abidjan, tokoma mene nalakisa batesto. Oh. Ah ouais, tokoma mene ye. Babi oyo fo bayamba ye mpona kaka masolo asali. Ozomona ngo te keno Virginie ondi azalaka na posa Fally. Ozala na posa nini na ndeni? Ondi azalaka na posa Fally. Musicien Parce que comment yo Celeste. ozoluka Tita. oke na hotel ozotuna Musicien. yoro balobi yango. Kolanda yoko bo sentiment, tololandela ye nini? Rap esimbi ye te, bayetia ye mwa poids epai ya Sankara Dekuta. Boluka adiembela na ndenge nani, Fally afula ba DJ virus ye mpe aluka ata mosu awe mambo yoko bo. Bolandaka ye te, liane dalia ye mbongo. Azwela ye mbanda kuna, bavoyage na mwasi soki na pays bakendaki. Eliane akuta na moto ya mbongo, atiki. Bolandaka yoko bo, mambo aloba ndeni kolanda makambo. Kona acte oyo elekanaki, Moi, kopesa nani en tout cas faute? Nana ozala omoni raison? Fally, na momo azali ebimisi ye pena na ebimisi ye, ebambi ye deya loka bobundi basi na basi. Na bia baken pia na bavaldi tambwe bambuta likasu banda ntongo ti mpoka bafinga affaire moko moko te. Ferre oyo ata boye to acréer polémique mo to acréer loro mo to bese moko be esopaki ye na nkombo na ye mpena nde Abidjan. Tosala Fally ne fallait pas kende na ligne wana. Kei Virginie Manganga tanga te. Fally so babi bake kosamba na temps normal, Fally okosamba na Virginie Manganga te. J'avais suivi nani okomone nani Mombaya na seki. Est ce que Mombaya koleka na TV abanda koinsulte mutu ntina niveau bongo? Mombaya aza nani? Bango so badiembela bao baba misala Fally, ocomprendre? Babala misala Fally. Nayebi ke crash mwa mamo esalemaka entre Gloire Olangi azalaka na Turquie ntango aluka akata mai ya Grèce. Na sema mo oyo ebimaka na entre ye na Virginie Manganga ezalaki poussé par baken, parce que baken bayebaki ke Virginie lokwa Bafingi ye kutu akangamaka. Mama mokolo. Ata bafingi ye, Ndumba, ata pétasse. bafingi ye, aza moto oyo amarqué étape na amarqué bamamne ebele na parcours na ye. Elle fait bien son travail. Aza mwa mwasi mwa atanga, auti na famille bien, aviva bien, mata avion sans kopublier. So tobi totanga bajournaliste mosusu lelo bakesala émission na France, mais bake France direct te, bapesi bao mokanda pa comédien moko boye. Hey. Bango me bakesala émission, baye na babandi kociter bakombo ya bato, bakombo ya bato mosusu bakufa. Yo oya oya ociter bakombo ya bato. Toloba tozalaka un mot soki tovandi, moto oyo déjà kufa kufi ne yo okoya teke oyosi moko epai ya chroniqueur mo azala na poto asila kala bese ezala lisu te mpona koinsulte bakombo ya bato bakufa. Eveline wana, yo otanga Eveline Kamo Lopez pe ya son âme déjà kufa kala. Wana Noela Yo Madinga. yebi guerre oyo nga Wana na tombola Noela na studio ya vie na biso Karma pa. Ya koka oloba na Eveline te, yo moto oza. Mais Noela aza na raison. Aza na Noela raison ni titan. Alobi kaka makambo abombaki. Ya akoki Nolia jamais Yambi. te, ya akoki jamais koketanga nkombo ya moto déjà kufa soki 2 ans passé. Ti lelo se alingaka ne baguerre wana akela mosene na métropole mpo basala baguerre wana ezalaka te, ezalaka te. Motu da akufa, yo oyo osala émission, batuni yo ma mosusu osote premo ozomikanga ya ninga loba leki bamami lela ya ninga loba leki alinga loba leki bachroniqueuse ebele mosusu baza wana na vie. Soki nanu okufi te, kotia point vie ya motu te. Motu da akufa, yo de Donc, mpona yo bapropos ya nabi Noela. Ntango alobi makambo ya Gisele Fui, Gisele Fui wana aleki na bémission ti ye Gisele aoloba bavérité mpo ani ake to attaquer Gisele te. Otanga kombo Cynthia Kapashi, Cynthia Kapashi kombo ne ye osala nini? Ya mimona alokwa ya mataka ye moto azalaka so mpo ani akende France direct te. Fake France direct nani comédien moko apesa visa ya Espagne, apesi ye visa Espagne, Espagne, Espagne pa akoti na métro. Biloko mosusu bopuya yango te. Nga na félicité ma sœur Virginie Manganga, mokonzi ya bamama, zikisa ye mpenza kuna na Abidjan. Ata bafingi ye mwasi na mwasi, Virginie asimbaki musicien na bino ndeke akole akati elamba ebambi ye. Ne fallait pas Ferre bafinga ye chaque jour banda le premier ti le 31. Bambuta likazi mokolo moko te Ferre akutana ta na mbuta likazi akata ye, mais ye mwa mwasi obunda na mwa mobali obunda na mwa mwasi, esopi ye, ebambi ye na nkombo na ye. Mais yoko badémentir yango, alobi ke Fally, Fally Musicien oyo totime. Fally vraiment ndenge azalaka bongo, aza na bagarde corps, aza na bato. Fally akokoma vraiment akoma ntina nzoto na point wana. Mais motu moko alobi ke Fally aza nerf solide, c'est vrai? Ah, tita prendre, hein. Faut revérifier bamama mosusu toyoki to ara te, tozwi kaka information moko boye, toyeli yango. Yo ya moto oume na média mino mosusu oyo bayeli, okoti mpe tembe, obi te oyo te, faut okota mpe tembe, eyaka te kondima. Oyebi Carmel Mukulumania? Anosala King 24, eh? Auti olobaki Evi Kipula azalaki ex na ye kaka na émission Noli. Abunga kala. Je salue mon siège Gilit. Je salue papa Alain, le vice-président. Bon séjour à Paris. Mon daddy chouchou Patrick Moulele, Joe Moulex, garçon de disque. Donc Carmel, moi Carmel, non, akoma ouais. Ana Paris, bayambaki epa Noli Tambo. Omoni te ke baoluka base. To amonanaka te, porte disparu, mais aye na ye kaka mpo acréer, alamusa base na ye. So neti mpe mutu nde nayebeli Karine, la baronne, je te salue depuis Bruxelles. Olanda na ye to afula na ye te. Bacarmel ana basila kala, bayeki 24, bakoki te, baluki nzela poto bakei, mais baolukaka balamusa ye lokwa baglo olangi bavida kala. Azoforce kaka na bapoto oyo bata siège na nga Gilit HM, bazoluka batobola, tobola, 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 mais baokoma te. Donc même papa Alain, le vice président, papa de papa, ye moko aloba HM faut ovanda na ngwende na ye. Ocomprendre? Mutu lokwa Carmel avida kala. Carmel amutu te akofanda de kala noyambaki ye. Nolitambo. Faut ozala mpe kaka chroniqueur wana. Moi chroniqueur wana lokwa akiti ya jaune, eyede elongoli ye. So ye aoluka bandenge na ye na baligne na ye moko mpo asala nini. Neti mutu lokwa Carmel, otuneni musicien, otunela ye nini? Ocomprendre? Otunele nini? Mama Cc. Otunele nini? Mama Cc, Héritier Watanabe bayambaki epa Fifi Siwa, alobiki asalaki plus de 65 000. Na Stade de Martyr? Oui, vrai, faux? Nga en tout cas nazala, nga mpe na normal, nazala mwana Wenge, nga na mwana Wenge. Babiso tokimala bawenge wana, tolukaka totia bamitu. Donc c'est pas facile. Asali boulot na ye, c'est bon. Ateka babillet, eya mpe na motu mosusu asomba billet ma azwi contre temps, eya mpe na motu mosusu mpe jour ya Noël abimaka te, mais asombaki quand même billet na ye. Ye asali kaka bilan na ye par rapport ndenge atekelaki billet na ye. Donc voilà. Guerre ya Félix Wazekwa na Ferre Gola, Jésus de Niance, bajos bien na bakoti makambo yango ve na biso mpe. Pampo Miyaki alobi ke aleki Ferre na oyemba. Pampo Miyaki, papa oyo mamema bao succès, papa oyo bakufa boma viva, papa oyo bamema viva mobimba velanga. Pompo Miyaki, etika mambo ozocreye wana wana. Jésus de Nuance, bopotana potanaka bino na bino, bino na bino. Ferre yango kutu bobanda kofinga banda lelo ti lobi. Aka Ferre Gola na bia, le seul musicien na mokili oyo alongwa, azwi aréunir bamaster na ye, ye moko aproduire, ye mo apesi mpe na kati. Mais panzani te, masese. Epanza te nini? Bilki na longwe na ye, aoki osala featuring. Animateur akala akala ya nde motema mabe. En tout cas mon vieux, c'est le scram. Faut kuna solola kusu na vie na nga, ocomprendre? Faut kutu nasolola, faut kuna solola na nani, na vie na ngai, ocomprendre? Kolanda basi ya Sylvie te. Si ya Sylvie no aotia biso kaka na trouble, mais tolanda te. Sina nde eza 29, faut kemela kuna. Guerre ya Félix Wazekwa, tomoni bajos bien na Le seul musicien banda abanda obimisa bana bamataka likolo te ya Félix Wazekwa. Jos akenda, lelo azongi biscuit des écoliers porté disparu. Tiomona mutu mpena uti pa ve na ngai Wazekwa mpena ake asali orchestre, album etosi. Jesaki basangana na Jos die na basuka wapi? Jesaki makambo azosala. Basuka wapi? Omoni bavie Wazekwa mpe tokee tozonga te. Yaya tika, zwa ta bebe chanda, beta kuna via, tika vie na temps normal, babeta ta bebe chanda te. Tosala sentiment te. Bastade de Martyr wana, tala moni biso oyo toalada, biso tozala bamakila mabe na bayoutube. Ntango oloba belobi bakomo ya ovandela liboso liport, bake kota na bosana na nzela parke, nayeba yango lisu te. Tito oyo olamusanga ken banda ando obenga na tourne na bokutu meme oleka na leka su na bamission bayoutube oyo te. Wazekwa atia na se Ferre apeti na ye, ozo comprendre? Apeti na ye na jos a mutu moko azala na ndenge wana. Baferre mazwi chance yana te, ocomprendre? Mutu lokwa Wazekwa azala nao abimisa babana na ye, so abimisi bana na ye, donc voilà. Merci, merci HM. Pour conclure, bato ba retenir nini donc Cléboa? Oh, Cléboa 2023 ngo oyo topesa chance na bamusicien na biso. Merci DJ Chris Man. Donc toujours merci DJ Chris Man, toujours toujours trois topesa chance. Nayoki Ferre aa na bongo na Stade de Martyr, Fabrigas Stade de Martyr, Héritier azonga Stade de Martyr, nani, Fally Ipupa ye pa bi azonga Stade de Martyr. Donc topesa bango chance. Polémique yango esimbi masolo. Wazekwa mpe aobeta Stade de Martyr. Bolongola vie, bopesa vie charge ala te, vie akoli. Ah. Vie akoli, bavieux na biso kukla Wenge bakebeta malgré batondisaki, mais comme ndenge Mais tobosani eloko mo tosoli yango te, album Légende, yo oza na place. Légende ya Kofi Olomide. Yaya, bato lokwa baKofi Olomide baa bato fo osutena bavieux wana. Lelo atofandi na coin moko boye, okokende mpe na bar moko ta mosusu, Fally abeti te, mais Kofi abeti. Oh. Normalement te, tovivre na hypocrisie po anini? Christmas, bato bango bavivre na hypocrisie na temps normal. Lelo ko bango baa ba DJ, master nanga Christmas, baa ba DJ, akozala mpe ta mosusu na fiesta nakesa mwa parcours na ye. Kofi abeti ta mosusu, babeti kele mo aspirine otelemi, mais place moko be mpe na coin moko be Fally mpa koobeta te. Mais Fally, omoni bato lokwa baKofi baza na bacalendrier moko ya baparcours, laisse tomber. Dans l'album Légende, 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 ça va fekisa vie akota Martyr te. Donc vie akota Martyr te. Donc Martyr ala, botikela yango, botikela yango baFabrigas maestro, botikela yango baHéritier Watanabe, botikela yango bana lisusu, baInnos B, botikela yango baAigle, babeta na bango. Botikela te, yo lingo okeboma kota kuna. Robino akemna bien mpo nini? Tokomi na biso na suka émission, ningo tumbola nga tika mutu lokola Robino obeta nini? To conclure, to Obi bato te, omoni so bokesa émission na ye, yebisa ye azalaka animateur te, azalaka chanteur. Azalaka animateur te, Falon Boyoma azalaka chanteur. Donc boluka te botia ye na place moko boye, boluka te botia ye na place moko oyo ekeluka ememela ye charge moko. Donc yakende te, yakoma mokala ya mokala. Botinda ye libulu ala te. Lorraine Mbuku, so batindela libulu wana, okufa. Christmas, boli bobeta Robino na kati ya libulu, bobometa chanteur akoma animateur. Na félicité nanga Shomi, Shomi akima. Merci mama Cc, badédicace, badédicace na yo ezali chaud. Badédicace na ngai, badédicace na ngai vraiment na baye nyonso. Donc clé boya ndako na ngai, naleka clé boya kala. Donc clé boya palais na ngai, mon vieux Papi Chamala depuis Suède, merci beaucoup. Na bonne année, hein, bonne année na Baudry Biaku, motema ya Darlene Kambila. Bonne année mon vieux Edo Muzamba l'intouchable. Bonne année à Fabrice Mola, trop d'avance. Bonne année à Roland Kambila. Bonne année, bonne année mère Eve ba solution depuis Paris. Bonne année, baza tellement ebele. Mama Tete Liongo, la baron de Genève, bonne année. Mama Nene Landou, bonne année, bonne année. Mon vieux, mon vieux Joka, Joka Mbumba, corps présidentiel, bonne année aussi. Peggy Titan, bonne année aussi. Na kolo site na bino. Bonne année à Tatiana, Tatiana, bonne année, bonne année à Tete, bonne année à Christmas, bonne année na baye nyonso balandi biso. Makoki chéri Lorraine, bonne année. Ya dongola yanga so na se émission na bwaki ete. Donc bonne année na bato tout, boporte biso rigueur te, ezaka jusqu'à analyse tosalaki. Olakisi ma ndenge na oza gauloise. Te, nga za niveau de na temps normal akabelanga nini, yaka boulot kaka, asala mosala na il faut koencourager. Donc bonne année na bato nyonso. Merci, on se retrouve à la prochaine. C'était la HM Mama CC Azikisi Bango. Vraiment, on se retrouve à la prochaine sur Cléboa. Merci à mon sponsor Raoul Ton Prince des Diamants, ya Karine Nabiasaka, Opportunité Travel Agency, Kalamine Toya, Turquie, Istanbul, Luana. Merci na batutu bolingaka biso. Donc, boza ebele vraiment ya kolanda biso. Amini Milêtre, le prince d'Angleterre, merci na bino tout. Falon Boyoma, bonne année. Restez branchés.